Pasteur santé de santé eza bien tout bafayulu baza ebele kisalu kuna basali le côté laissez mutu na féliciter c'est mort asali hôtel moko esepelisi bato moto bato balingaka amonanaka nayebisaka bato période moko boye babimisa bana na Goma bazolala libanda awa na minute oyo mokonzi mboka aza na kati ya Goma yango wana toyebisaka bino yaka na IDPS ozo information chaque fin du mois kindara na kati ya banque kota ba carte visa na ba retirera $50,000. Et frère Patrice Ayenda yo makasi eleka botolo mituka bato na basia bato mais un jour apesi yango na justice esala mosala Kabila yao ya mwana est-ce que alobi likambo ya Lumumba ya Joseph Kasavo balobele yango pita mwa bauti ko kimona 9 millions eloni eko eyo assuré biso que non lino neza ya Lumumba parce que Lumumba fa na acide exire biso exirete eya kaka tondi miamo Congo ekomi kozonga na rai ba prière na biso nde yango yoka mutombo kalombo oyo ya église oyo ya 8e miria loba soyo bozala kondima lukula bato ya IDPS bele yezo asiaya nde alobaka ke Moïse mama na c'était zambien Moïse papa na c'était chef Moïse ake musika bali rwandaise muto alobaka isa katebaka toto biso ebakiteke katebaka toto na Moïse bazali ba mama mibale mais toza kuna te toza na moso ya Noël Chang alobi po postuler zala congolais papa na zala na mama bazaba congolais ekosunga pe biso mais étranger akolela lukula mama Olive Lembe oyoki apesi réponse oh les papa na mama ba congolais batika biloko ngai te Olive Lembe esu epona ni Olive Lembe baza congolais mama na ina papa na ba congolais nazobo ya kupona ni point d'interrogation ayebite nazobo ila ya ngai te sikoyo ba maître avocat baseki oui sikoyo ndimi bakotika kamera bakotika ndenge nini matata mpona utiko tanga isikoyo bila Jeannette Kabila yango na lobi Jeannette Kabila en sona ba rebelle na mikina bakati yango na bakotoli bokonzwana na minute obebu babengane na assemblée to bazo vide bano bazana prison bakende na Kanyama Kasese soki na yebisoko banda oyo mikolo noso batutu bazokangama bazokende Kanyama Kasese na bakulunda to bazokende Kanyama Kasese prison ekotika na ba obebi nako na ba matila na ba bushap oyoki Macron ba beti na ba français kasi posa ne pembe nya fati nano mona shikata azamwana motote po akosangai abongwa ni pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisika na elongo na nzambe oyo babenga na makomi Voilà, mbote na bino balandi nyonso bazuli bakoko na biso na kati ya chaîne na bino les Nazareth TV. Merci vraiment la confiance au mopé sanga la kati ya émission na bino Masolo ya Mboka vous a présenté par votre MD serviteur Dadimou quoi. Je vous remercie toujours d'être branché dans votre chaîne les Nazareth TV. Na plus d'abord mbote na yemoko mama Tiffany, merci vraiment pour la confiance na biso mbote na l'équipe mobimba ya les Nazareth TV. Na plus mbote na yemoko les caméramen alaka la yemoko na sima caméra. Le Masolo ya Mboka tokobeti na bino nini tobeta bino toujours ba actualité ya Mboka. Président de la République a voyagé na Goma, ça dit à quoi tolobilango lelo. Et puis Noël Tchani, est-ce qu'il a menacé, est-ce que sécurité il y a Noël Tchani le 15 août procès à Vital Kamerhe, est-ce que Vital Kamerhe sera libéré? Nous sommes le tolobilango Masolo ya Mboka, vous êtes toujours branché, vous êtes toujours connecté. Parce que nous avons combattu l'IDPS depuis Kala, donc nous avons reçu la caméraman, nous avons fait la caméra, nous avons présenté Mino, invité à Mokolo ya Lelo. Bonjour mon Mboka. Bonjour papa. Pasteur santé de santé ça bien, tout ça bien, Angolo ensemble. Ok. Mon Mboka, balano ya liboso ko le chaîne biso les Nazareth.
et puis na émission na biso masolo ya mboka le bajatine rosani partout là 4 coins est-ce que va dans ba Hollande. OK, merci na sepeli na motuna ou bien ndingo ya minga ina chaîne de Nazareth mbala liboso mais kozala mbala liboso te kozala mbala na mbala nayebi télévision zangonga liboso na opesa ba landinanga nyonso mbote koyebisa pe bango ba s'abonner massivement na chaîne de Nazareth nukula papa Damas Balambu na kati ya Angleterre mama Kaindu na kati ya Canada et kati Ndumbi na kati ya Canada papa Kayembe na Zambie baza ibele na Bunya Ituri monde o baza na Japon bolanda mwana 12 ans nazali prêt ya kopesa bino masolo ndenge zoleka nazongi Kishasa o nazolo ba déjà nazana kati ya Kishasa na permanence na biso na limité nazalaki na Mobembo na secrétaire général Augustin Kabuya Mwanabute nazalaki na Kikwite Idiofa Bulungu awa nazongi yango na pesi batutu ezala ya Kikwite Idiofa Bulungu mbote mwana 12 ans azali liboso ya bilili pona kopesa bino masango ya mboka na biso ndenge zo tambola nango na sepelaka na ba Congolais 100% makila oyo bazaka na souci ya koyoka basango ya mboka na bango na sengi na bandeko na biso ya bandundu batika ndekolo babilobalo ba makelele pamba lukula ba muzitu ba fayulu e baza ebele kisalu kuna basali le côté le seul mutu na féliciter c'est mort asali hôtel moko e sepeli shibatu tala mutu ewa Kikwite ma ezate zele zate courant ezate et dofe memema e bolungo memema yango wana tokokota siko na masolo politique babo yeba ke bandeko na biso bando ndo bazana politique bazokosa batu basakana na mukonzi ya mboka pamba ba de 20 ans basali na kabila ba kipe batu ya bando ndute tokokota na musindo masolo. OK, merci mon 12 ans pasteur voyage chez président na Goma. Ça veut dire à quoi? Président voyager à Kegoma lelo. Voyage ni toujours s'attendre ni na voyage na Goma. Oui. Moto batu balingaka amonanaka. Nayebi saka batu période moko boye. Babimisa bana na Goma bazolala libanda. O mokonzi ya mboka ya tolobia ko ya te. Wana bobombi bana na kati ya bana eloko ezali caché. Koma bano basali na zela une semaine baliaka ndenge nini basokolaka ndenge nini bachangeaka bilamba ndenge nini c'est-à-dire batu bazalaki babatami na kati ya bana bazoluka mokonzi ya mboka akende na Goma tolobaki akoya te nga mwana 12 ans mutu nalobaki ti mokolo agenda ya président de la République Fachi Beton eko permettre que Fachi akende Goma Fachi akoya na Goma mais soki agenda e permettre te atabola mwisi bawei atabola mwisi Etienne Félix akoya na Goma te mais lelo état de siège est vendu na kati ya est yango wana et permettre ko pesa mokonzi ya mboka nzela po akita na Goma avant ya kita premier ministre Samuel Lukonde déjà azalaki na Goma aza kozela mokonzi ya mboka awa na minute oyo mokonzi ya mboka aza na kati ya Goma yango wana toyebisaka bino yaka na IDPS ozo information ya politique soki kwanga tikila bateke na kwanga na bango soki fumbwa tikila ba Congo basala fumbwa na bango soki kolia mboso ate chibelebele tikila baluba balia mbwa na bango mais yo yaka na IDPS ozo cours ya formation yango wana na ebiso lelo mokonzi ya mboka aza na kati ya Goma na minute na zolo cortège yo kenda kotika ye bazongi na Kinshasa siko ba hotel aéroport Wandil Fachi Beton na kati ya Goma. OK, merci vraiment mon 12 tout sur solo ya jusqu'au ka ba carte visa autour à chaque fin du mois la politicien la route à Bakombo monsieur Chadari ça vraiment ébélé chaque fin du mois Kindara la carte à banque ça ba carte visa na ba retirer à $50,000 $50,000 tandis que ba Congolais ébélé ba souffrir ça na passe côté ya ba démasquer yango peut-être que combattant komoni yango ndeni na moni yango mabe mais na koloba boye mais juste là pe baton que la famille ba moni yango mabe mais na koloba boye pouvoir ezalaki na maboko ya bato wana ozolandanga bien pouvoir ezalaki na Kabila na bato wana bazalaki ko contrôler bango te nani alinga contrôler bango et frère Patrice Ayemba yo makasi eleka botole mituka bato na basi ya bato mais un jour nzamba likolo koya yango lelo nzamba ye Fachi Beton bango bazwi ba carte bapesi batutu ya pamba mutu na matricule mais asalaka te
mutu na batrikile akenda musala te mutu na bakarte akeye Angola akeye na banque aretire mbongo akeye Brazzaville aretire mbongo esika nyonso kani yako kolinga kozwa mbongo akokende koretire banani bapesaki bango bakarte ezali gouvernement ya Kabila na Ilunga Lukamba oyo tolobaki professeur ya Ndoki lelo muzito aboyaka IGF oyo esala audit po muzito ayebaki ke aza koyiba mais mabaluka oyo tolobaka ke esala bo esali bo échange bayebaki te soki bayebaka na mboka oyo tozalaki na homme fort oyo babenga CCC kokukumbwendo wazabanga tobenga ya seko soki aleki awa na nyoka ezotelema na fourmi ezotelema mais Mobutu akima na 9h na 9h s'il vous plaît Mobutu akima atika Congo Kabila yauna yumbutulu fimbu na fimbu oyo kakendenga luba guerre longue populaire na baterme ya yena kangwa mais Kabila sumbaka na 9h atika Congo oyo alobaka ke izamba ko regretter musala sala na Congo ya kokela bakasaya wana Kabila mukolo nzamba ko regretter musala sala na Congo oyo kokela bakasaya mais lelo Kabila mukolo asumba na 9h Congo ya wetikali Kabila ina batuna iba intouchable lokola bakalefu wana lelo bazotima bambango batamwema ba intouchable yango bapesa ki batu bakarte ndebo woka kimbongo ezotamula na bamiyibi na ndenga liboma okei na nganda oyo bawuti kofungula na kapela okuta batu bamelaka masanga balaka bambulu me basalaka musala te okei na kimbuta kuna na mjili masanga batu bakena misala te mbongo ebaswaka wapi nzoka gouvernement ya Ilunga Lukamba apesa batu bakarte so mutu aretire mbongo ayiko pesa bahomba ba prima dixième indigène mais lelo fachaye alobi na zimbongo na mboka na pesa yango na justice esala mosala nde omonaki menace bandaki ana IGF nyet moto aboyaka IGF esala mosala liboso ezalaki mozito mais tour oyo batie makelele o alingi ayiba amono lelo secret yango eyobi toza na yo ozotambola na ngambe oza na carte okeye na banque ekozwa mbongo ya l'État ya bapeuple $50,000 à chacun otie na poche oyelesa bana na ndako lelo batangi bato wana baza 128 oye natanga bakombo na bango 128 nde omoni babundisi biso awa babundisi fatie na ndenge nyonso puiske bazali na bambongo mais mwana bilaka babundisaka ye te lelo babimi na poisse bakokanga bango. Mais par rapport à ndenge président Fachi ndenge lobby azo déclarer corps ya Lumumba na Belgique eza na ngamu mususu batu bazusu bazoba que non eza na nécessaire que non eza na corps eza juste ligne ya Lumumba moyenne ni ko ya awa parce que bezo ndenge zo beta mwabi soit disant écouter 1 million quelle ligne ya Lumumba et ou Belgique et ya awa nanga musuba mona eza nango important que non ligne ya Lumumba et à la Congo déjà Lumumba déjà kufaki depuis kala c'est pas important c'est important tout le bien lelo na lobby boy moto ezoloba biloba loba wana azali congolais te na kokoloba Kabila yao ya mwana est-ce que lobby likambo ya Lumumba ya Joseph Kasavu balobele yango Kabila mukolo ya lobele yango te mais oyo Félix a président mwana mboka 100% isika to vandi oyo na quartier Félix abotama a raisonné ata mutu wa mayele te tozalaki na buhungu ya babelge bakoko ya biso bazobeta bafimbu mais tozwi premier président africain comme on a Joseph Kasavu on a remplacé Babindele siko histoire tokobungisa ngo ndenge tokotangisa bana ndenge totika mopanzi toyekozwa ancien premier ministre
oyo araplaça bamindele puisque moment wana moto azalaki na liloba ezalaki premier ministre rapport aza kopesa président mais moto azalaki na signature eza premier ministre moto akwisa bamindele po biso bato mwinda tokoma nde tokomi lelo fimbo ekima ezali Patrice Emery. Alors c'est important que tu puisses arrêter ces millions tandis que les Congolais belé oyo bayibi tamwe mamba utiko kimona 9 millions batoliango kaka ya kozwa ya héros nde pasi oyo matata ponyo yibi 285 millions de dollars américains ezande moko na 1 million na Congo 1 million c'est quoi podo ya pamba zo bibisa 1 million bakati banzete ya basafoka ko bibisa 1 million pour honorer premier ministre oya biso oya remplacer ba mindele oyo ke ngoloba 1 million c'est quoi moto azolo ba biloko wana aza congolais te pona ngana lobi boy moto azui décision wana aza numéro 1 c'est Fachi Beton bakende kozwa mino wana nzoto epolaka soki na mino epolaka te na mabele soki ko wabika le mot et l'onier ko et on assurer biso que non ligne les a parce que le mot pas na acide accident biso accident et ya kaka tondi miam biso ba congolais et puis ba luka place balona ya tondi miango ndenge to lobaka ke machine ezala moyibi te tokende élection tokende tolonga ezala mino lumumba ezala mumba te presa ile biso mino tolingo ko mona ya OK affaire ya to beta masolo ya Noël Tchani est-ce que Noël Tchani a vraiment la sécurité ou a en danger na lingina lo baboy oyebi lobo kwa jiki so oyebi lobo kwa jiki te na yebisa yo omoni Congo ekomi kozonga na rai ba prière na biso pour Afrique mobimeza na mboka ezosambela lokola RDC te nde yango yo ko mutombo kalombo oyo ya église oyo ya 8e miri aloba soyo kozala kondima lukula bato ya IDPS bele yezo asiaya alobaka bopona ni pasteur monene bo puisque amoni kondima na biso na lobi boy Noël Tchani aza mobola te bayebi bien ngai Noël Tchani ayambanga na ndako na ye Noël Tchani c'est un patron côté bon Noël Tchani a travaillé à Gaza travailleur ya Banque mondiale ana mbongo un candidat malheureux mais pour postuler 100 000 dollars les a pété hein Noël Tchani aza congolais 100% azali mutu ya nganda jika lelo nazo ebisa yoyo pona sala kana émission yebaka te Noël Tchani c'était Kasai congolais le père et le mère mutu ya territoire ya nganda jika zolo yebite Noël Tchani c'était Kasai 100% na yebiso est-ce que vous non mituna zala kimia na peso ba réponse kotanga ka batu pamba te ba étranger o bazana mboka oyo bazalika Moïse Katumbi te ba étranger bazaite lelo yo ki abeda choix lobi ako postuler na 2023 comme président de la République c'est un Libanais mais comment yo kotanga ka Moïse Katumbi ngana tangi Moïse Katumbi te nazo tozana na zela ya motion o Tchania asalo bazai étranger répondre les rami na lobi boy Moïse Katumbi aza l'étranger aza la congolais ngana zo sala nde émission eloko na yebike ndeko ya Moïse Katumbi na mutuna yo tuni katebe katoto kote babotaka Moïse ngana sala kate ngana za na Lubumbashi te ngana na Kinshasa ngana koleli nde na Kinshasa na yebi pe Lubumbashi te mais na personne de réponse na maloba ata balobi yango bake na binini bazu yango toye koyeba ke Moïse na kateba katoto baza ba mama mibale na munoko ya kateba katoto ezali mutu mususu te ya grand frère ya Moïse nde alobaka ke Moïse mama na c'était zambien Moïse papa na c'était juif Moïse ake musika bali rwandaise mutu alobaka eza kateba katoto biso yebaki te kateba katoto na Moïse bazali ba mama mibale mais toza kuna te toza na moso ya Noël Tchani alobi pour postuler zala congolais papa na zala na mama baza ba congolais ezanga ite esui kaka ndeko zotanga Moïse te lelo yoki mwana semi bazobengana na Francis Kalombo oyoka ki nungu ake Francis Kalombo mama na eza rwandaise eza etali bisota so ili kambo ebimi biso kolobela yango te
tokoloba yango te tozoloba nde tozoloba moso ebimi congolais nyonso asepeli na yango étranger ndazolela yo lokolo oza congolais loyo tianga abimisi moso toyambi yango tosepeli na yango puisque ezali avantage na biso ekosunga mpe biso mais étranger akolela lokola mama Olive Nembe oyoki apesi réponse olandi yango soki ebimi na lobi puisque eza déjà na bilili ata babenginga est-ce que Olive alobi aleboya na batelefone bofungola Olive alobi batika likambo ya le papa na mama bakongole batika biloko ngai te Olive Nembe esu ye mpona ni Olive Nembe aza congolais mama na ye na papa na ye bakongolais nazoboya yango mpona ni point d'interrogation ayebi te nazoboyela yango ngai te yanga eza nde koloba koyebisa bakongolais ndenge tozoevolue mais mpona mosio ya tiani bamata bakita ezosalama bazosigne président azosinya. Ok, après les 15, les 15 procès à Vital Kamerhe, est-ce que Vital Kamerhe sera libéré? Journaliste, pardon de la Simeon Azot, Ngai na yebisaka batu ka bongo. Na yebisaka batu ka ndena zolo ba lelo ebele ba pesinga raison na 12 ans. Na yebisaka batu ke Kamerhe bakotika yete. Batu baboyaka. Mais Kamerhe ayebisaka batu na yeke en 5 minutes c'est beaucoup. Tous autres qui sont là. Les 5 minutes, et quoi qu'il en ait. Na yebisi oboy. Kamerhe ana ba dossier belé. Kamerhe ezalinda kisa ya justice ya RDC ndenge vandi. État de droit ndenge vandi. Bakateli Kamerhe 20 ans na prison. Basi bakati 20 ans. Asa sali une année, égal 19 ans. Kamerhe justice ndenge kati. Sikoyo ba maître avocat baseki oui. Sikoyo ndimi bakotika Kamerhe. Bakotika ndenge nini matata mpona utiko tanga yisikoyo. Bukanga lonzo Kamerhe azana kati. Ba preuve ezali. Bakeko kokuta tracteur ya l'état. Ya mbongo ya 285 millions na ferme ya ferme privée ya Vital Kamerhe. Sikoyo kokima ndenge nini. Tocha par. Likambo ya juge oya sambiseki Kamerhe. Malgré kisi kindo kina l'état ezalaka te. Mais preuve soki ezali bakosamba. Tango basambisa Kamerhe, ba preuve ezali ya kolekisa ma maître avocat na yeboki. Mbala moko juge azwi cash ne akufi. Ezotala Kamerhe. Bakolandela yango. Muto azokosa bino na yebite bandoto ya bababa, o bandoto ya ndenge nini, o politique ya malembe, o ya ndenge bakotika Kamerhe. Au contraire bazobenga basambisa ye, baba kisa 30 ans likolo ya 20 ans. Asala 15 ans. Soki abimi ya kolukanga. So Kamerhe abimi le 15. Le 15 ya musikate yaka kolukanga na 10 ans. Numéro de téléphone na ngausana. Na lobite yo katanga luboko. Mais so Kamerhe abimi yo ya kolukanga ke Kamerhe ye libanda. Oloba lisoni na koteka lisuko na koteka kupesa information. So Kamerhe abimi le 15 na tiki kupesa information. Voilà ce qu'on a fait aussi na caméra. Mais naza liboso caméra. Faut ta la peine la caméra. Nazo ta la caméra ngala za mutu na yebani. Peut-être na sina sala no ba mission belé oyeba kanga ite. Naza mutu na yebani partout. Na lobiso Kamerhe abimi le 15 yo ya kakoluka. Ok, merci vraiment. Moi, on a 12 ans. Tu recommence vraiment la souka, vraiment une seule question. Juste la souka ezali dossier ya Chebea. Si lelo 11 ans ya ngolo. Chebea. Dossier ya Chebea à mon côté. Pas dossier za belé. Au moins les Camboya. Matata Pone. Et Tokima ya moto fofo bela. Ouais, de ce pays à Matata Pone go na niveau ni. Malembe yo tuninga na pesa na. Ouais, c'est ça. Omoni likambo ya Kalev maye toki ezoni yo lobi likambo ya Kalev oyebi ke Karine aza na prison 20 ans mais dossiers ont continué bazo samba lisusu pona nini baluka batu bati aya tindaki Karine aboma Rotsi azanani Karine azanaki na banani marqué bakangie moko basi bakati 20 ans mais comment dossiers ont baluka ils ont continué lisusu na lina ebisobo tozana état de droit tozo kende na makambo na ndenge ya normal koluka ba preuve tozala na ba preuve nde to continuer na masolo Chebea babomaki ye ndenge tuni mutu abomi Chebea ayebani et puis akima mboka général Doni Numbi mais Doni Numbi azalaki sous ordre azana mutu oya tindaki puisque soda policier
bato ya mibeko batosaka nde mitindo ya bakonzi na bango yango wana dossier ya Chebeya elali na po dossier ya Chebeya ikoma kitoko il faut baresir John Numbi na justice na biso na minute toyoki ke azali na frontière ya RDC et Soudan tozozela mokolo nyonso bakozwa ye dossier epolaka te yo nandanga tokosolola tokei tobosani me oyo ezotikala oyo tosolola etikali yango nayebisi yo ke dossier ya Chebeya mwasi ya Chebeya auti koloba lobi mwasi ya Fidèle Bazambe chauffeur na ye auti mpe koloba lobi témoin ya Chebeya Camerounais auti koloba lobi mwasi ya Chebeya alobi nini mobomi azotambola asepela asala bafete mais mobali nanga siapoli na mabele moto ya droit de l'homme international mwasi ya Fidèle aleli bana bakomi konyokoma tata bana poli na mabele nani akolobela bango Camerounais wana témoin alobi nazo regretter soki nakimaka nakende kolala na hôpital to hôpital ya mikete mbele na kufaki soki na mikose ke nakende na hotel nalinga na kufa chance akimaki na tuba dispensaire ya mike bango pe idée ke akokende na dispensaire ezalaki nde abimaki akende Cameroun alobi comment likambo ezoumela boye sikoyo likambo ezoumela ndenge na motion oyo bauti koaplike na assemblée il faut balongula humilité ya bato wana omoni nde navandi na yo nayebisaka bato ebele bango so badotaka nde navandi ata polisi okanga ngai ta okanga ngai te il faut olongula ngai humilité na ngai so obeki okanga ngai okomona baprésident nyonso 180 président bakoya na bureau wana soki ya la police soki na parquet mbala moko na bimi nakolala pete yango moni motion il faut basigne yango ya kolongula humilité ya bato wana lokola bantambwe mwamba oyo tobengi chiba ere nani matata mpona yango moni ntambwe mwamba yibi mbongo akimi po ayebaki kaka bakokanga ye likambo so totuna na mboka oyo John Numbi akimi aner DG bureau de bazalaki wapi tomoni oyo Kalev Tilelo aner bureau de DG baza wapi toye komona Willy Bakongo akimi bakeko zoe na brasa na 4 avion aner DG baza wapi lelo tomoni tambwe mwamba akimi akei Bruxelles sikoyo DG aner bureau de baza wapi c'est-à-dire ba bureau no swana baza batu ya Kabila il faut que vider bango no sutu nde omoni na parler du peuple kuna na assemblée bazo bunda ke balungula ba motion wana ya immunité wana balungula yango puisque baye na union sacrée baye ko batama nete parapluie na bango babatama mbuli mais mokonzi asialo na Sénégal tozala ba sénateur te mais mboka ezo tangola koleka awa yango na ebisio ke mboka lelo ya RDC oyo batambwa mwamba babetaki tol na bakalefu mutondo na ba John Numbi mboka yeli bango bololo bazokima nini mboka yango bazotikila wana balobi baza ba Congolais yango na lobi boy tamba akangi kamere na Burundi kuna basenyo batika kamere aya kosala prison na Burundi mais kamere za Congolais akende kosala prison na Burundi nini oyoki je suis innocent je suis innocent je suis innocent Jamal liba otinde je suis innocent aya kosala prison na liba tolobi te yaza Congolais na liba ke dosala boloko ndenge ni ozo comprendre masolo Congolais mundele yango na émission Janine Mabunda plutôt nani Janette Kabila bapesaki bokonzi na Kabila wa ekokite sécurité ya défense est-ce que ça là civil bakuti ya solo na ba rebelle na est moi Janette Kabila Janette Kabila yango na lobi Janette Kabila so na ba rebelle na oui yango na ba botoli bokonzi wana na minute obebwi babengani na assemblée na polité ke kanga kokangeza bongo te kokangeza bango ba rebelle oyo eza état de droit il faut bakanga mutu na procédure bakanga mutu na preuve vous comprendre eza bikangele kangela te et puis nazo ebiso ke eumela te bakokanga na minute oyo bazo vide bano baza na prison bakende na Kanyama Kasese
soki nayebi soko banda oyo mikolo nyonso bato to bazokangama bazokende kanyama kasese na bakulunda to bazokende kanyama kasese prison ekotika na ba obebi nako na ba matila na ba bushap oyoki jamala sali parlement de bukuna na prison en français yango na bango nyonso bakende kutana tambo mwamba tandenga ke Bruxelles wa bakukanga ye akozongo yebi apesa ga ordre babatra ke avion na est awa mboka ezui kolona tala na bazoba bandoki oh mama bota président tchai noel tchai ya bimisimo so mama wana zangole mais wolobaki ake Tshisekedi yemo kwa zango angole soki Tshisekedi akufaka te azwa pouvoir oh Tshisekedi angole seri wana toka kilikambo ya mama te mais lelo Tshisekedi akufi mwana azui pouvoir ale noel tchai ya pesimo so ale baba luki balobi oh mama Kasalu azali angolaise dala mais Kasalu ebi kombo Kasalu c'est-à-dire kawenza muke Chisalu c'est-à-dire zandu ya munene est-ce que Kasalu ezalaka na Angola mama Marte azali bimbadi soki bayebi tribu wana te batuna biso to yebisa bango bimbadi wana bazali na Chikapa na frontière bazali na Angola papa Etienne akotami na Mikalai atangi na Mikalai aye kotanga na mai munene nde sika abalaki mama Kasalu Marte na territoire ya Chikapa bimbadi siko ba jembeli moso ya changi kangi bango ekomi o yepe mama na yaza étranger omoni bakenda mindoki bakoki ete bakenda poison lelo kamera lembi poison baya na ngoli susu ezili balembi ekomi o azabi étranger ko ye moko kutu baloba ya président Félix ye aza double nationalité mais yako pesa biso preuve. OK, merci vraiment nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Bayat oyo kiseka buya lobaki baya tozela bango baya ko so pouvoir yango bango moko nde balobaka ke o ba belge baloba muluba ko so pouvoir te papa Simon Kimbango aloba muluba ko so pouvoir te eza biso te ya biso toza ko rappeler bango malobo bango balobaki siko ozui pouvoir olobi muluba gagner na élection yo olobi muluba zui pouvoir siko muluba kotika yango muluba kotika pouvoir te akopesa ngape mwana 12 ans soki alembi na komi pe président de la République na silisi na zui na PCOP ekotambola bongo ti okolemba okimi mboko. OK, merci vraiment au petit numéro contacté sur votre bazar pour ça batiki la biso président Félix tozo lia kala mingi te tozo mena ngobila ye wana tokitisi na dose président cour de cassation alobi ba accélérer makam mais tomoni ba 5 bourgmestre ba suspendre bango bakoti mai lelo na moni moko akomi kotambola maboko lokola moto asumba na bilamba omande ezalaka mokili eza ya nzambe babetaka toluki papi tamba bomele biso bakombata aloba trop Kabila ke ya pesi ata grade chef de quartier te papi tamba na Claude Machal mobali ya chala mo ba chama telela babomi bato na ndenge Kabila keyi o shina rambo shina tala mandefu ebela lelo Claude Machal ayoka te soki azalaka wapi so azana kishasa na ebite papi tamba toyoka ka yeli susu te na ebite batika président o nzamba atindi ye akosunga biso lelo président China zolela banda na jembeli basinya koria oyo bato bayebi président zo bwaka yikaka bo mais aya ko beta histoire basi. Merci vraiment TVza vraiment nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Ça va na pesa après si bato to balanda mwana 12 ans monde mobimba oyo bazo benga butumoi puisque na lembi ko benga nazo sepela ba félicitations na bino na lembi te mais na sepela so ko benga ga pesa na pe courage toza bien na Congo enlèvement esili ko boma ko kata bato na ba machete esili guerre esili o caméra lobaki eloko ya nzambe o tokende dialogue pona volcan tala mayele ya zoba eloko ya nzambe okende na dialogue pona volcan oh tala na siko yango esili
Osalani. Guerre peut état de chaise et silcha. Mon conseil qui était dans Gom. Si vous pouvez vous wapi. Tala. Oh, finga kiwa. Zamba PC sécurité ya Elenda. Elenda. Boyoki Macron su ba beti na ba français. Kasi posa ne pembenya fachi. Nano mona shikata. Oh yoga ka shikata wana. Bozo yoga ina musika. Nano mona shikata. Yo yaka ukukutana na shikata mutu alobaka te. Aliaka te. Aboga ka soite asekaka te. Okutana na shikata. Bozo numéro de téléphone. Plus 243 991 30 87 77. Bande konanga bandundu botika makelele. Bobongisa bandundu. Bayo papa Damas. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre M, les serviteurs d'Adimou pour la Pessimino Bambo. Et puis la Pessimino Soussou. Merci vraiment pour notre confiance au Salibiso. Et puis je dis aussi un grand merci Naemoko Mama Tiffany pour notre confiance au Pessimino. Et puis la Pessi, merci aussi une équipe Mobimbaya. Il y a les Nazareth TV pour notre confiance au Pessimino. Et on se retrouve à la prochaine. Bye bye. Non, il y a Kiti, là, mesa. Ah, Atania ou Kondoko. Namona yo. Chayo na mwamba. La minito na kata bena katika tasaka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareth. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo pour partir à Porto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Tuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à Porto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yiso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamaboye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareth, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc ça on a mon côté, ndebono na pota ko sunga yo, a ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous allez monter. Déjà, vous avez un 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareth. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Banakita kokoma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kanti elobi
naza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangana nzambe ya le nazarien